C'est encore possible. Car rien n'est impossible à Dieu. Et tout est possible à celui qui croit. Parfois est une clé surnaturelle qui ouvre toutes les portes fermées par la loi de la nature. C'est un... Bonjour. Vous êtes transport? Non, c'est transport. Bon. Nengaki na zeso kuna uzale kukundi lo mwa mukie. Omoni l'ombrida voit le mal kwanda et au kiswemi. Donc yango nengena zeso ke fuza la ngangu. Dolmish oyo zo yangalala kolanda. Soki lobi lobi a tui kilo zene ruwanga na yo. Yangwana ngai soki ndiminga ngana ufasone. Omoni nga na vata naza na 9 hectares. Naza na ferme bankombo na bangulu. Papa na dormi chez mutu. Apesanga yango kimvwama nyonso wana. Même lupango wana ozo fimpa wana dormi chez zo kodondela. Eza yanga kombo ya lupango wana eza yanga. Soki na lobi lelo ba dormi chez ba vaika. Ba vaika. Donc nga ndenge na zawa na koyangala lisa yo pe na kokwela yo zalaka Papa Zani Lorsque cérémonie nous sommes là, est-ce qu'on a? Non, au baku sinon nga te comprendre non nga te. C'est là na ba mingi te. Zama na benga dormir. Na biso buzobo zo ebisanga. Ezala te. Ka robot qui la dormir chez zawa. Ezala te papa. C'est là. Ba ngi ba to miso tika no kasi. Allô Nathan? Oui? Nani? Orni? Alingni. Donc, ton ato kabwana yo? Nzambi na bomi. Ah? Usana yewana? Ake? Le London ah Nathalie azana place mso akolala te na bakisha soyo tatika na yo tala kolobebelete nga na ozwa na ko betende lelo le samachia ne maman mtakete la bango wana ah nani wana zobeta porte papa sibula Oni yo kataba kumisaka yo biloko abana basozola te kataba kumisaka yo kontuntanga bongo te yo ozosima na nzoto kontuntanga bongo te ozosima na nzoto yo nalobaka yiba mbongo moi lupango nalinga okipe mino te pona mama mutawo dossier comme osimba mwasi na ngati yo ngamino tulba Nathalie olobi na Nathalie lini bonga na zaisieni bonga zaisieni oni keba donc moi sino keba kokota na pula mabete moi sino bando vundi na makam no tala keba so bani makambo kofinga mwasi na ngana obeto kutuma bien pena moi lokwa lelo batu baza mwa ndambo na obeto bien so continue na obeto na soin puis na otokate na obeto penza kosa ba jewana ti eza mbano pe ya suka na yebisi yo eza mbano asuka et puis non na sisi na binote en voulant trop gagner on risque de vide tala mwanda wa français balakisi alinga banda ko yo simbi on na beto on na beta mama sali nini mama sali nini te zonga na boy yo bon comme nous ni nanga kontuntanga tellement yambula oni na zo beto siko o mwa bino na banga bino te mame na mboka bwana biloko te wana baba ba mboka kala ngana ko beta yo ta ba chapeau tente miluka wana espoir ko jambeto sana ya yo moko na yebisi moyen de tout ça quand il est aux zanda qu'on a bisoté au doigt de kofanda comme on voulait aux zanda rabat tout au futa ça dit chaque mois et bon tout futa alors pour payer les loyers ils s'engagent tous à la molo mogo tout ça
longwa no makama basoni wana na ibisaki oleki na ngai oyo eza via sika Lorette nzambe bisi je donne obi va avec la force que tu as biso eloko toko utiliser na ngongo ezaka courage de bon tous à courage tous en courage zala courageuse ngana zala courageux alors pour ne pas vraiment perdre beaucoup du temps na prévoir quelque chose à donc toi tout le monde imbongo ya kufuta garantie à batou alors le reste utikali ezaki 13 000 voyez alors tout c'est mon calcul wana ya ba blo mikem que sombi mo cantine tout ça ndi utikali 5 000 francs 5 000 francs au mona je peux dire c'est notre vie 5 000 francs oyo ndi sala ke to futa ndako 5 000 francs oyo ndi sala ke to lia mikolo nyonso alors tout ça on va vendre tout ça les yango ba jeter ils sont bons à crédit au bande ko tia Lorette ils sont bons à créditer alors toi tu prends ça 2000 francs tiens non 2000 francs ok ko dia l'accès que wana ngamo de la mi renseigner pour na mamba ote kamai na essaie de maman na ki na petite petite sœur alors ngana ok côté musu parce que tout ça que na tongo luka tout ça ngapi na bimi et puis na pourquoi tout ça qui tout ce que ça peut donner alors les 3000 on a tika na ngwa ngapi na comme ça na bunda hein donc ça pas na courage na petit oda mamba lelo siko tita unyo bandaka kolela on peut pas évoluer c'est quoi ça tu continues à pleurer tout ça on veut pas ni Lorette tout ça on veut pas ni Panga Souma, Lorette. Oui, les caisses, tout ça vient à biso Lorette. Ça. Comment tu as sauté? T'es un ensemble. C'est un bini, hein? Oui, c'est tout là. Comment ça cantine wana? Bino nyosa wa buvwandi awa wana lupango oy. Mukolo lupango ezala kanani? Ngeyo koya. Ngwa lupango nani? Ngeyo utasekele. Oya za kubima lukula ye alekinga na lupango nani? Oya pengana ki mwana oyo na butu alala na ndako itenkombo nani? Bauka, bau. Baba gay. Noko kazolo le kutu komono yakota kunto. Tubini saki kumbasi sabo. Endu mwana tata noko. Endu mwana mbingi takutele mwana mbi. Dolmi. Yeye vingi la kaka. Balibini. Tamona nge kaka. Tala. Boza kumona ye biso moko na mbuka tubanga kai. Bakamino bonya balucha na mbuka na maluba ya pamba. Ebongo yo boza kutulu mona miso awawo. Lulu pang muni sumba luau. Papa sekele papa le plus beau nzote boya polémique. Munjano riboza yana Jipe Willis okinsasa. Jipe Willis. Mbala lule. Soki ngai na buta kibino bino me bandeki bokumisaka bino bana na ngai wi ngamutu na buta bino. Me bino usana kote ya banoko na bino oye koto yo Yuna konoko yuna. Soki zalaki kibino buzalaki kote ya noko na bino te. Bunga kibubenga Goliath tepo Goliath yaki na lupango oyo na lupango yanga izashe. Nanya benga ki Goliath na lupango oyo Marie de Magdala. Nga lelonga nakomi Marie de Magdala. Ebongo kasi. Kombo na ngai o changer ngo. Usa mwasi. Kombo na botama na yango wana. Usa mwasi ya zoba. Mama tika loba mama. Mwasi ya malunga abomba kabusotu ya ndako. Okenda ki kubenga Goliath. Goliath okenda ki kubenga lupango oyo ye. Ozalaki esika nga na bengela ke kombo na pe Goliath. Kombo ya. Mama tika. Si dunkatu. Ubanda lelo na lupango. Christian. Yaka. Wisa moya. Lupango oyo kubanda lelo na lupango oyo. Ai kwanda wana. Soko mwani na kwandisi na kiti na ngamukolonga na kukufa bango bakona. Nikabukuzi. Eyuna. Oyo leki na ngai oyo nyosu ya ngai oyo. Telema. Tala kitoko sana ngoyo. Kabuna. Uza kumona. Henda. Emame. Kabuna. Bino ndenge buzabo ye bino mibale. Neti yoku. Unaleka kana mona bakoma salo balibeni. Ekuyubu kusarita salo bali. Aleni kota kuna. Ebongo yo. Yoko tunandima kateko sala kamwana nanga kwa di koso zana ngoyo. Azala kana batu. Balwa wane simbati. Yoko. Ndu mwana ntotela sabo teti. Na pesa yoko la ksanga musaki. Depuis tu wana yoko na yoko la ksanga musaki. C'est mon quoi mono di vanga mene. Ngo me di vanga mene di mone kele.
mulingala bokuze uko esalami emonani ibuna ikala ngeye mwana tunabengisi ye na mbuka oyu mwana yeleki na ngai ovyaye livanga me mwana basowila nga lembo kaka ena mwana mbi mbenge ngamu tunabengisaki ye na dingi bangu nyoso balungwa na vi ya mbuka baya awa wana kisasa mbandako oyo nyonso za kumona lungwa zoba enoko yambula mwana lungita kutela mwana fabaka simla ntsonso ngeye moni nana makila makasi babilona none simba te epi mamuta onyewa azate ya babiso yo baka bangana banga mute ngamda olianga azate muta olianga azate nalipango na exadiro nalobaki na bino nini bokeba mama doctor wibikina nani bando betu bando uvingi la silwa mona be yo di vanga mene kingila dorkasi kulendi ngana longi simboti kukubana ngaba komplexo ngate sala ngei merer ndoki ba sur regrette un jour kilumu su mona mama sara mu mesu mangei na pa mama tikana yo sukanga na lwa oza pe na malongi ebu tutanga munwa de ebu tutanga nyana za intimidable mangeable inlocamable donc ngai muto ko sala ngali kambwa wasate yo sala yo leki papa Dolomis, umagenda satana yo tusimikitso. Galato kolemu za bingondo. Lubangate mutu na buta yo. Lubangate mutu na buta yo. Kasi lupango oya bana kazi na ngai. Makambo zo sala biso. Soki bango matatala mo basala mote ko. Bana kazi na ngai. Kasi yo linga biso ya mbote to botama Yesu Masia. Makufa na ikulusu pona biso Jésus de Nazareth. Encore permettez-leur à boiter. Hein? Et c'est normalité. Quand vous êtes à une église, vous devriez suivre les instructions du pasteur. Pasteur, c'est un guide. Non, peut ce guide pose à la bien la vie. Non, fait souffrir binoté. Je viens de comprendre toutes les instructions que je vous donne dans l'église. Non, peut s'abîmer, c'est comme si le rabbi a moto, il a inaperçu. N'est-ce pas bien que 1 Pierre chapitre 5 verset 8 et c'est que tous à la sobre peut veiller parce que notre adversaire le diable a ce qu'on a une fois dévoré. Oyez bien, très bien Balbine que ndaku yo vandi famille aux alaka et c'est un plus ba combat ba ko permettre te yo bala na facilité et là qu'on y a sur l'institution divine donc nous avons tachango le diable ne peut jamais être content aux anons. Si quoi au comara en église au samakambio lingi. Combien de fois je vous ai appelé dans le téléphone? Na bengo malaboni. N'abi sarabino sumutanzo bala mwana ngai. Diable abundi sarali bala. Diable ko permettre te muta bala. Vi diable ngekezake kobo. N'abi sarabino bana bali kamboyo. Yaya. Pour une église sous talinga bala mikijama kamanzami. Ozayo mokote. Muna sermon yaki makasi na prière. Azaki wana permanente. Azaki wana persévérante. Soka linga bala en église. Soka bali. Atiki Moussala, mais avec un poste dans un protocole. Pourquoi tu as abandonné ça? Même pas Rabbi. Dans mon église, qu'à la pas Rabbi. Aïe, sur l'église était. Mais n'a pas qu'on y m'a qui dernièrement. Que osa obligé à côté ma prière parce que tout ça qui prend ma maman awa. Faut sembler la peau na yo makasi parce que ngana yebi besoin d'aller bosso na yo. Na yebi sarabino que récite ya Rite parce que Rite a été attaché à qui? À Naomi. Naomi c'est le pasteur. Rite a mon demi. Chérie, ça va? Tu as c'est les gars moi, Babi, non, moi, Babi. Ils ont préparé mariage, je suis église au Kimi. Nous avons belle nayo. Bon, papa Rabi. Aza bien, maman. Tala. Babi, une botte comme ça, on a le cambali bala. Bilo, boyebi, comment bosa combattre na domaine? Babi, nous on a pas Rabi. T'aimes, tu bois qu'on fait de bokangi maboko. Hein? Quand tu fais pas Rabi, ngapa na ngai na kochape na kami nteme ya bino moko. Boyebi bitumba combien bozo bunda. Église au miracle, aux hommes na te
dernièrement na ko lukopa la bino obimaki papa zobenga yo ozomona na te donc to yebi te azo décrocher même pas téléphone et ça problème ni ma fille dis-nous problème eza nini Rabi Mavinga frère Rabi na mona ekala même ko ben le téléphone papa e makamno sino yo kamnona yo leti lobi ba bengi ye ba bengi bana to na ko be azo décrocher te et ça gentil te comment vous ko zang satala biso kimia ni na ngwebisa ngai ma fille qu'est-ce qui ne va pas papa vraiment papa Rabi azanayi ezaka ke bokipation na musala na ye mais mingi vraiment eza yangai bolimbisanga papa nde bozo benganga nde nazomona na te nazoyamba te bolimbisanga papa makambo leki ebele vraiment ezaka concernant ka ya makambo yango bozo lobelanga ya libala concernant liste oyo papa asalaki ekendaki epa barabi baexagéraki biloko yebi nde yango namekaki kokende kosola na papa na mama soki moye koki kozala papa ameka korevoir facture papa nde nalukaki sous problème papa tomboki alobi soki mpo na ngai libala yango ezala te soki bakoya mpe kodiscute te baya mpe te soki moye ezali loba peut-être banoko na bino papa siliki sokoka kuto donc papa na habité Chico ma fille lorsque tu as des problèmes ils ont tourmenté yo baki ma pas Yesu Masia à Nazareth la Bible dit ce qui est impossible aux hommes c'est possible à Dieu et puis dans Luc chapitre 1 verset 37 rien n'est impossible à Dieu il faut repérer sa confiance et pas ensemble si vous avez un problème aux yeux au moins sur l'église c'est là qui s'inine. Pour ça, on a souci, il faut tourner, regarder pendant. Au moins, dans le livre 1 Pierre chapitre 5, verset 7, la Bible dit déchargez-vous sur lui tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. Soucis, problèmes, et qui jamais qui me semble prendre sans âme. Pour Bissoban ensemble, la solution vient avant que le problème n'arrive. La solution, c'est Yaki. Oso vivre, ma soeur, ma fille, yebaka que. Solution c'est komaka boso premier ya monto so bungisa libana yo yom to fonction balate obala pona nzam et libala les instructions divines et na mutu moko ta na pouvoir ko bebisa libana autant que Christ a lingango et ça que mon collègue que la Bible dit que personne donc ne sait pas ce que Dieu a joint on nzamba sangisi mutakabula ngote mais le problème ezali o se confie pas nzam o linganzam o sel nzam il y a certains combats de joie victoire nango lorsque nous servons le Seigneur. Amen. Sers ton Dieu. Ne quitte pas ton poste. Sers ton Dieu. Restez là. N'a pas de prier à maman. Est-ce que vous respectez nous? Soyez. Tu vois? Au moins, il y a le mokakatano à la piscine. Alors, il y a maye ninga na pas quoi. D'autant il y a tout nous en a. Je n'ai personne. On va créer mouvement. Il y a à faire je n'ai personne. Parce qu'il y a que biso. Tous les parents spirituels naïe. Alors, il y a que sauter na station. Maman, pardon. Maman Balbine. Yebisa papa Rabi. Yebisa papa Rabi. Malasuka na dengi ya toro. Aya to bongama, to kutana, to sambela pour libana. Sogité. Et un problème la bino. Non, yebisa papa pardon. Okotisa babulami na été le boyo ya santu. Pe olakisa lolenge ya kosanjola katango nyonso kombo na Yesu mokonzi. Soki mosi anetolaka masiya na elilingi pe na lolenge ya nyoka ya ebende kuna na esobe ekomi ntango ya kosanjola masiya na polele mpe kotanga kombo na Yesu oyo ezali likolo bakombo nyonso. Nzambe wandima kokabola bokonzi bwa ye na biso baye tozalaki na se ya bowumbu ya Satan mpe akomisa biso basantu na ntina kokokana na ye mosantu azali. Kombo bipa etangamaka bikomba bazwaka bana. Haleluya. Kombo elongola biso na bowumbu ya Satana. Kombo na Yesu. Kombo yo epesamela mokili na ntina ete lobiko etangama na mokili epai ya bato. Yesu Masiya tika na sanjola kombo na yo. Kombo epesamela mokili na ntina ete lobiko etangama na mokili epai wapi butu nkolela pe mikakatano ekomama na mitema ya bato.
Kombo elatisa mokili lamba sika oyo moto moko te koki kolongola yango. Kombo oyo ekamuna misala ya satana lokola mosali mafuta akamunaka mbila mpona kobimisa mafuta. Kombo oyo ememaka bomoi epai kufa elobama. Kombo oyo ememaka lobiko epai bokono ewumela ntango molai. Kombo oyo epesaka biyano epai wapi mituna esukisa maelemi ya bato ose. Kombo oyo ebikisaka bokono oyo esukisa maele ya minganga. Kombo oyo ebimisa maele ya bato liboma na ntina kotalisa ete moboko ya boyebi eza nde yo Yesu Kristo ya Nazareti. Kombo etanisaka tongo na mitema ya baye bawumela na butu ya mikakatano. Kombo emema lipamboli epai wapi libongeli lobama. Mamodi, bonjour. Namoni appel en absence na yo. Oui. Non, Mamodi. Si, Mamodi, balinga balia ndeko na oti. Balekisi mwana bébé, balie mwana bébé asali bango eloko te. Angela zolota bandoto moi, mama lobaki ndoto moi ezalaka mabe, Angela loti bango tina moi. Ndoto moi ezalaka mabe. Mais c'est mon frère, il y a grand frère Nanga. Mamodi, tout ça la boye. Ngana oluko ga to kuta na to solo calmement. Mais banana baza bandoki mama. Même ata so zana nda unanga balinga baleka bali ata yo. Ba bandoki. Mamodi na oluko to solo calmement. Angela Zata kende pour hôpital donc zemezo menancer Angela za hôpital. Non, Lukayo. Non, Lukao. Non, Luko Mamodi, merci. D'accord. Moutango balibali ndeko na yo, hein? Siko yo dans yo c'est pela Angela Kufa. Hein? Oh. Oh, mais Claire Sem. Wow. Chérie. C'est commis partout, hein? Oh. Mais on biso to pakola kawati. Yo sela ondeli. Mama oyo eza oil. Claire Sem ngana tsango na mafuta. Nazo pakola. Oh, kasi osalela ngo mabeti. Oh. Omoni Claire Sem oyo. Eza pona bato bapolo kwa biso yo na ngai. On comprend ce to pakoli yango en tout cas ils ont quoi enrichir po ils ont la tamponios tout et go nana elongi. Oh mais c'est différent hein. Oyo bata mwindu na bata clair différenté Claire Sem oyo ya carotte oyo eza pona bato oyo baza penza teint clair alors na pona biso na sœur Balbine to koki ko pakola Claire Sem ya kokoti siko will nese Balbine alobi ke achaka na kata mafuta no ba chaka na mafuta. Non chérie s'il vous plaît kokoti et bata teint clair carotte ne bato ya noir ya chocolat. Chérie opo baby saka Claire Sem carotte eza pona bato baza teint clair will nango yango. Ndes babiso boya. Oui et puis will na ye. Okoki ko mélanger na kata mafuta te ye ba pakola ke kana ko. Ngana pa na sangisa kana ngati. Oh yango pe no mo le bilo na nyoto esila po no sa bongo ko chérie. Mais papa na moni ma comme na teinture akito. Ya kitoko makase puis zo longo la ba tache noire tout ça. Atanga pe moi etelande to komi na ba saison sèche. Atanga pe munoska so na zo le ko teinture na ngi ko. Yosko pakola wa. Ah ngana pakola o akoko. Mais oui. Bon ni ndeni. Oh yena ye ba na ba ka eloko moko. Eza lotion na crème. Ndeti aboué. Nyonso mi bali aka produit moko. Donc soki okokaka na lotion te okoki ko somba ya crème.
comprendre donc oyi kosomba ya crème mpe huile na ye soko pakola ya carotte neti biso boye yo bozo pakola clair sem carotte donc huile na ye déjà yango wana soko appliquer clair sem ona pourquoi na moi pardon pendant la journée ye soki na ke sokolaka ou appliquer na butu yo ba yel biso hein bayeli biso to ba te ba déposer pa na nzo kuna izo sala 6 na ba uti mboka papa na ndako na bino tande babongi malembi Muti za rapi beauté. Là nous sommes makam. Ah! Kachi. Nga lobini. Baba kasi oyo susu ménager balungu diam. Ménager la moi. La part za wana sa. Angèle, je ne sais pas. Dans la soleil, on a médecin na yo. Basa la sogini, basa kana oba makolo, kolon ici dessus là bas kanga sokol. Je ne sais pas, Angèle. N'a évité ngai. Franchement, n'a évité, Angèle. N'a évité. Prince. N'a évité. N'a évité. Prince. Est-ce que ça a un souci avec moi c'est moi? Mais Angèle, mais n'a un souci noté pourquoi? Si on a un souci noté, on va là bas fort, on y au Lucas bas médecin. Ta sœur Odile, elle vient de m'appeler. Angèle, je ne sais pas. Angèle, nga sona bolingo te nini na sala te pona yo. Ba mbongo nyonso minga ba osenga. Angèle, siko zem o elongwe. Oui na loreti ba te ndako. So elle bosse longwe pour que bango ba sala soni ba sai ba lection mwana tout ça bango ba ndokimena. Na za siko ndokina o. Angèle. Prince. Parce que on a souci na ngate pourquoi on a souci na ngate Prince. Parce que ba risque na ozo hôpital te Prince ba risque na ozwa. Na ko kufa. Parce na oyoka na hôpital na ba idu. Nani Odile ndeko na tobenga nga aondi makindoka bano bazaki ate alondi mangote so wali boso bango ba lekisa ki mwana bébé na nga balienga nga bébé sko Angèle nga na otuna osko elongwe nengeni oyebi Odile te Odile atikala olinga nga ta mukolo moko te sko nga na otikala abwe na ozaka abwe sa mwana Angèle nga na ozaka abwe mwana te voici d'abord pardon Olande Odile te okotisa babulami na etelo bwayo ya esantu mpe olakisa lolenge ya kosanjola ntango nyonso nkombo na Yesu mokonzi banda kalanga tena balbi nazosela yo unosala nini ndosala mo mosala mwa moke likambo ya libala gentil nanu kutu bali te nandosala mwa misala mwa mike ya eza ozalaka kona osala paarabi mwa omelette moke boye likambo ya libala gentil nabi nanu ozwi moto olatisa yo te nanu te eza nanu ozwi moto olatisa te yo libala kala te nanu ozwi moto olatisa yo te amona na kaya ya solo Menga petite sœur nanga a uti osisa na MS. Oh ah bon? Oui. Oh. Nani? Petite sœur nanga Fanny. Pour to kokana wana. Auto osisa na limité na première in MS te wana. Niveau baso former bana kuna na MS. Bon? Suka. Suka. Oh. Ba uto zana biema marié. Bauti ko déguiser bana basi bakomi bana mibali. Oboya. Okoboya mwana mobali akomi mwana mwasi. Somo ba makasi omoni ngai moko de son azolo babo na za témoin. Na yebi ya ize yoko kosa. Puisque nazalaki wana ti bazola tsabana ba marié o bango balatse ki mukolo wana. Na mes mama okoso ngai. Ngai na kene mes balatsinga bongo mama sona keka na église bénédiction bala moko il faut la tanga tala na mi tukezala ko basali décoration na
ala itanga pardon na combien patiente bongo ala itanga ya na pardon ta fani sunde ko na tanga aussi famille na sepeli ya Isa mais mestre na yebiso de sans faute attends moi l'église soka linga salle esthétique non yebiseka yaya pour se déranger te kene mestre na première donc okozwa formation moko okozala nga pe ya Isa soki kama mariage na ngeli yema marié yaya ozayo na mestre na yeko fongoli salon na yo so bayebi kaka mwana oyo abimi na emes yaya tala ebela bato ndenge bakatondela ondima te nga ta fai na ndako bato bazosala batour na ndako asimba mbongo mama na emes eza na formation moko ya billet donc ti tozobimisa mbongo mpona fani atanga classe résultat nango tomoni on emes donc tobwaki mbongo futi mbongo mona yebi mosala eza bino bolala sunza yaya bongo suki obasi yebe mbaka ngai ngango yebe mbaka ngai ngango mais fana bana okanga suki te na ndako mais kala lera kene mestre kuna mwana yekoli kokanga suka yekoli ko planter donc nyonso nzambenga noyebi nyonso mwete siko ndenge nini nani papa Rabi bosali ndenge ni pa mama facture boyokani Rabi azane bien ya Isa Rabi azane bien nde nakende pa pasteur tosololaki alobaki bongo nazonge pa papa nakepe suku meka kosola na ye papa fongola motema pardon yango mpe pasteur alobaki afongola motema mwana mwasi azwi nzela na ye etika yake na kimia ezali seki te tozomona ngo mingi yaka tovanda me mwana mobali ase sakrifie akoki kokende bambiansi ne bakoki kosala batapage na ye malobi ke te fona tia serie na moto onga nazalaka na ye lelo azobala yo papa bafactine wana tia cher wana nga soki nakutai na ye nakoyebisa ye ke eloko wana olingosala loko ozoteka mwana batekaka mwana te po lobi na ndako wana okoluka mokomoso oke kuna okoluka transport okoluka olia okoluka omela mwasoko oteki mwana okokenda ndako wana papa azomonaka neti ko donc nazokoka kute atika eloko wana asolola nde bien loboko na litama un jour akolongolango babota ya motema un jour akoka mosango nateli ye motema nakoyoka soni te soki nakomi na suka ngai nabelela kombo na Yesu nde makasi na ngai kombo na Yesu nde lobiko na ngai opi ya manile yango mela mai opi encore bien ça c'est nanga na 100 francs nanga na 100 francs ebete mbasima opi obe piote ka bongo bongo makaka mela mai opi okomplikanga te moni okomplikanga mokolo kande na ngai matako nakoyabi naleki na te na bi moni garçon omoni bakongole tile bazala kanda match ya Ghana match ya Cameroun bakana arbitre oyo asifa match na biso bakote ba corona banani na ba leki arbitre yango yeyo leki arbitre asifa match na biso contre Cameroun yeyo asa biso nko ta bako beto pa kinwa basi o na isa kama mosu basi ko komplikanga kasi mwinga nako teto binambo mali ta jipe est-ce que banga kona ngasa na suka elobini muti bapesa ko mono elonga kala beta bomai ku cimetière sa tombo pour ba yibitini o comprendre si le mo ben mettre benye na kangi kauka ya mubako ya tu fana mapina ni papa binu te tu sana no 15 ya reconnaissance master ngana bi pana binu bongo yi papa biso sani bongo suyo papa biso sani tukutana kana balabala ya vya balabala mela mai 15 na papa binu ya ngapi pana binu na yebate boni opi yango ya maya malili opi boni ko boni uliengu ba uliengu ba sa opi pesa pe o musufra ya yo nanga binu na sufra la nanga na sufra na sufra na bi yo bakta musu to sufra baksa pe mako
tout ça ce qu'on a beauté na aspect penza boy biso mibala na posa mela mai oya posa botango tika licho mon frère tika licho mon frère linga obete ote mais tapela posa bete ote ya keba combien maya il mbale il 300 il 300 600 posa ngamo combien mais yo 300 il 300 600 yo fonda wa kakuto burkome simina lungu musala lelo kaka lelo yirungu te chef de l'état yo lungu za bui mama na ajina yo hier ma te ka ko te ka combien mayo ça c'est comme pour ça 50 na prix na yo na moni que prix o loko tata no mutu apeso prix c'est un vol 150 vous avez violé le domicile puis article 15 du code pénal portant l'ordonnance 2023 oui ma chef de l'état lobby Kimbo Peto est-ce que ma remise sur le bien comprendre non frère on si volo bana comprendre mo pisa ka mbongo na ngala kina manque de respect n'a 10 000 oh combien c'est ça n'a changé ça change ça na oh ça y est au lieu de pas na yo na change mbongo na po yo lunga misona lunga moko lunga yaka yo Mutana. Yoma kamano. Tema. Angel, naza kusala nyonso mpona yo kaka. Nazalaki na nsima naza koyoka ndenge prince aza kogangela yo awa o jemo ebimi ndenge nini bana wana baza te. Ozo comprendre nazokomona ko eloko wana tiaki ekomi koshila bandi kolemba. Tozomona tika komi kusala neti akuta ayeba mozindo makambo. Lokola biloko eza na message ya kokita aza kodia nga namoni tozobakisa mosusu tobakisa mwa ndambo mpona kokomona azokokota ayeba ndenge nini mozindo ya makambo ezali lokola azokita adia totia mwa ndambo na kati yaya naza kosala mpona bien na yo ovanda na libala na yo nazobuma yo te eza mabe te eza mabe te mama ozala mabe te osala yango me mama to ana problème moko susu motu moko azobebisa nani mama wana odile mama mwana odile ayaka awa alobanga naza ndoki yo moto opesangaki ndoki mami biso tobengani bana wana baza bandoki te biso nde toa bandoki mama ya odile nakosa charge na ya odile alingaka yo te mama banda obotama nazoyeba biso verité siko atika te mama komokota ti makambo ya libala na ngai na prince nayebaki makambo oyo mama nayebaki mbuma mabe kobotama ngana otela ya odile poison te otika angeli te poison te azali ndeko na yo ataka makambo mabe azali ndeko na yo sika ya odile alinga koma ngana olinga namona so ya odile na miso te ndenge bana wana babima siko yo odile nende na olimisa ya odile te tokuluka nzela mosusu poison te yaya nayebi kodila azaka motima ya mabe akolinga libalu te ndenge ayaka azokotala biloko ndako esekulaka te alingaka ote banda kobotama nga mama ngam na buti bino nayebi nakoluka solution mosusu koluka poison te ayaya poison te nga nakoluka nzela mosusu mama natikaka bongo te tokoluka solution nga aza mama nga mondimi ndenge nazomela makambo solution ya liboso totia nanga eloko tobakisa obongo ya odile ozolandela mobali yango ya odile wana aza pamba wana azomona nga na buti kokulekelanga chose grave ya ngai ya sina azobakisa eloko wana ya odile eza nsima yako komatela nga na buti bino bino kobota nga te mama yo lia papa nini ya odile moto abimisaki yo boma papa mame madidile nzoto ngai alobeleki mawa alobeleki awa azaleki awa mame ngana bia tata na yo te bino bozalaka te ntango tata abelaka sitoko hôpital bino bozalaka te bon nga nadia na ndenge nini mobali nga nabuti ne bana nabuti bino bokolikoli nadia ta mobali tata na bino bino bozala te ntango abelaka nde odile makambo yango nafutanga yango pardon nzambe bino bozalaka ntango ya abelaka solution tozoluka ya koto ekomi susu yo te
yesu nde makasi na ngai kombo na yesu nde lobiko na ngai na 5 000 on a fait ça. Na 5 000 on a fait ça. Boniko, osali nini? Osali nini? Osali nini? Action. Boniko, salam kolo. Salam kolo mon frère. Salam kolo. Salam kolo. Salam kolo mon frère. Parce que linga loenge te. Komona loyenge, loyengo zo lukomona ngo. Loyengo zo lukomona ngo. Ya tika no panda. Bimisa la. Salam kolo. Tika na bimisa la. Yo, pas même bonjour. Inflation, c'est l'inflation. Yo, Zanay. Oui. Natuni kasite, natuni akite me natuni. Natuni yo kasi Zanay. O bank sanga telo ote. OK. Non le belo hotel na bank sunani. Yo Zanani. Na mettre zo kwa. Oh, yeki na ngati. Okana milo na. Comment on va commencer à faire ça? Milo na. Yo to kwa fagoto. Nganya mdo kwa fagoto. Yo to yebi, to e faut to. La. Quelqu'un. Yo. Yo. C'est l'opération. Yo. Ouais, boma. Yo, côté na comino. Est-ce que tu es bio? Yo. D'accord, ni kulu na venio. Yo sala yo. Allez, tellement. Yo, bi ko bela ko yeboni. Yo ko bela ko yeboni. Tellement. Tout. Tellement. Yo. Je connais mais. Là, tu connais. Non, allez, tellement. Allez.